Totalaka bango tout te mpo bajouaka nde réponse na mboka yango. Oui, mbote balandi ya Kin Vrai Top News, esika nyonso bozali. Kin Vrai Top News, tolela bino ya trop, bino bato bolandaka biso partout nyonso bozalaka, tolela bino ya trop, talaka so bino te, mais biso awa veut dire que abosani te bato mingi oyo koto bozali, surtout mingi mingi France, bato baotala biso Angleterre, bato baotala biso Allemagne, bacontinent nyonso kaka. Moyen osilisa yango te, bino bato bokonsome ya kotala bavideo ya Kin Vrai Top News, veut dire que tolela bino ya trop, biso tolela bino pene ya trop, ya trop, ya trop. Nabosani te mare oyo so omika Kin Vrai Top News ezosalama, veut dire que mare na biso moko, mare so bamama nyonso bazalaka bongo, veut dire que mais mokili ebonga nango déjà, mais mabe ezalaka te. Talaka basimbu ya monene, mare boss, boss de boss, tobenge mikolo mama sociale. Bayebi ke makanisi oyo aza nango vraiment, soki bato nyonso bazalaka na makanisi wana vraiment, toyebi te. Lelo toyokuta na artiste musicien oyo bino nyonso boyebi, Kabuya. Kabuya oyo anima Congo, anima Congo, akontinue mpe koanime. Nde bolobaki kaka keno Kabuya azoyokana te, azomonana te. Lelo toyokozwa Kabuya, bokomona ye bino moko, boyoka ye na micro ya Kin Vrai Top News. Oui, bonjour. Ba ndeni ba. Boni santé? Santé na nkomba Nzambe, do Nzambe awa alesa. Lelo mpe eza dimanche, bayebi ke outi prai. Kana outi prai. Président Kabuya, boni basango ya président Fally Ipupa? Alimara aza bien, orchestre voyage touta Bujumbura, nakendaki mais nini Gabon na Côte d'Ivoire, nakende te mpo mambo ya passeport na bango nde baotaka biso kaka po biométrique. Nga sikoyo biométrique esilaki, donc ga ya kala wana, donc moyen na voyage te. Mais président asali nga deya ya sika. Merci na président meya nanaka chap Kaganda la merveille Chiba Patrick Ngobebo akese bana Paris Ale Nzambe, donc bafanatike na Berik Ngombasa pale maske. Merci na bino mpona aide na bashilor baza ebele, baza na alka, donc baza ebele donc. Kabuya, mais toti oyoka a orchestre voyage, mais yo etaki yo ozala kati ya mouvement, koma ti kende oyo Kabuya, animateur ya makasi ya monene oyo bato nyonso bayebi ke Kabuya abinisaka mboko mpe akontinuaka kaka kobinisa mboko oyo. Sikoyo eza nini? Kala mambo ya passeport yo na voyage te. Afrique nga abeta Zénith, na poto bayebi yango, mitiki bayebi yango, lokisa congolais bayebi yango, wili likaya ale molombe igelekela Serge Buro vie nanga Denis Kasongo, do ba frère Kas na Angola, ba Dedi Center Chico Lubaki, ba grand frère baolanda yo na be émission nango nabenga yango Trap Noise ya na anglais. Donc wana bango bato na nga, donc yo t'inquiète pas. Ntango nabi wili kaka muscado ayokaki yango, vani walesa kolanda yo so bwaka na banet ya kotala yango, bacoach bage bato ebele. Donc wana voyageur te mpona bongo. Donc na problème c'est quoi? Boso voyage olongwa kota Fally oyaki zenge. Kabuya, ebela bato oyo bazolobela bafanatike na bino balobaki no Kabuya lokola déjà aboya na ye, lokola voyage na ye te, c'est que Kabuya akomo change ne déjà badestination na ye. Babi Kabuya, tokomoyoka Kabuya. Kabuya, lobela nanu bango nanu. Te, nga na obeta single na nga komona yango esa rien mafu. Bayekini Vrai Top News, yoka makambo elingi ebima awa. Babi Kabuya ozobeta single na yo esala rien. Po esika Elmara ye mo moto aproduit nga kaka, kombo nango esa rien, kombo nango mafu. Oh, Kabuya, président Fally alingi kopesa yo. Ayembisi bato ebele banzembo, babeta balibama, esimbaka te. Ata ya petit aza na lumière na ye, petit Walesa, bongo nabeta esa rien. Siko single yango ozobeta po eza na combien de chanson na kati, combien de titre na kati? Yebisa biso nano. Eza chanson moko, kombo nango Gloire à Dieu. Kombo chanson moko Gloire à Dieu. Générique mibale wana ezaka trois titres, moko esa rien na moko mafu. Kabuya, sikoyo lokola oyo bike titre oyo eza na kati gloire à Dieu, veut dire que toyoki déjà bonzambe eza na kati wana, c'est que mingimingi bakoyembela. Oyo Nzambe mibima, oyo ya Nzambe misala, oyo ya Nzambe mibima, oyo Nzambe misala, oyo Kabuya mwana Nzambe nambotama na mombelenga balemba oyo naa na lemba na hotel ya Bondo, oza ve na biso bajunior Bondo, bajino Bondo. Donc na hotel ya Bondo likolo, biso banzala likolo, baeder bagarde ima na baeder wana. Oh, bana. Nalobi. Loba, ouais. Sikoyo na chanson oyo eza na kati wana, nani oyembela o? Chanson, moto oyeba Evoloko na bandela mbonge mbonge vi Evoloko. Evoloko moto aoyembela. Mbonge mbonge oya mbonge Kabuya mbonge mbonge nayamba yo i buto bwa sisa vali na Kabuya koto yo na koto oki nawabita bango. Kabuya, Kabuya, boyokaka artiste ya bino Kabuya, babi asala na ye single na ye, babi "Je m'en fous". Toyebi te so "Je m'en fous" ya nani, yango abwakeli nani, ya nani? Oui, Kabuya, tobanda mpenza basolo na biso mpenza, babi mpenza ke YouTube ekomi elengi vraiment. Kabuya, yo toyebaka yo abo. Tala kuna, tala kuna, ebatinaka bamessage moko nani Cristal balimbisanga, susu balanda balimbisanga, Gali la merveille, la merveille. Bino bozolinga nalongwa kota président na ngai Elmara, mitali bino me ngai nabeta single na ngai na compte ya pasteur Walesa, abetanga boko na ngai, esala bien mafu oyo naboka Nzambe mibima, oyo ya Nzambe misala oyo. Kabuya, mpona minute oyo, animateur nini oyo omoni mpena keno abose bire mikolo oyo? Animateur aboka makasi ya Kofi na Bewera. Kabuya, tala, tala bato mpena balanda bien, Kabuya. Kofi na Bewera, eyo pasuka na nga te na Wera imene yoyoyo kimene yoyo. Oyebike yo ya motema mabe. Ya makasi. Degré bato babinisi décembre awa, yo moni baanimateur alete nde babinisi yango, oboya kondima moko, ata moko na. Batalaki wana, baza bacapitaine. Merci ndo ndimi. Nga na lesemaine. Bayi bana poto na Paris, babi Kabuya nde ane les semaines, bedike bango basimi nango bacapitaine. Kuki mutu na gala wana. Bongo coach? Alibite na lesemaine, nani makasi? Bongo coach, kasi coach animateur? Coach te, vie na biso bilikitole, mbote ebele mpe azali wana, monseigneur kumeka te, ye abetaka edendaka za bazimba ngo za bazimba baza bonde i bandumba ya ngai cheche ya ngai. Sikoyo nga boka dendo dendo dendo, mama na biso aza na dendo, koko na biso baza na dendo dendo dendo, mama de Amerike miko babengaka, miko babenganga Fumuntoto, maître Saipan. Kabuya. Kabuya Mwamba. Kabuya, betela bango na bango, obeta ya kokoso wana, balanda bayeba mpena kena oyo eza Kabuya. O bibalabala, bibalabala, bibalabala yoyoyo, bibalabala mpe mabe. Ah, bazobeta na kokoso. Balobi Kabuya. Kabikwelelele, lobi mpe mokolo tokozwa na basheke nanga bolai ma balelaka puisque apata komela. Kabuya, babi outa kosala cri moko a ya mantolo, babi yo mpe wa motu moko ya mantolo. Aka tobeti matolo esimete me lobi mpe mokolo tokozwa nayata bayaki koyiba te, mboka na biso koma motema mabe. Siko babi keno seke ye mpe ozala moto ya matolo fort. Nga ah matolo na nga eza na ndenge na nga. Kabuya, olingokanga nalobi boye, sikoyo toyokaki toyoki epa fa epa Héritier Watanabe, masango toyokaki wana, vraiment eza ya solo koma? Wata ani musicien, wata yembaka bien, Fabregas mpe ani musicien. Bon, nga na wata Fally c'est mieux, Elmar nde asalanga da mouvement na nga, nakebeta mpe na maintenant mouvement na biso F8 mabose na nga, naza na mouvement. Donc c'est bien, Fally akufa te, donc Fally aza d'accord mpe ala artiste, Fally acomple comprendre bana poto nyonso, États-Unis, Allemagne, Rifin Koive, Rifin Koive, Charles Mbulumbulu, ndeko ya Yaniki Bombole mpo olanda yo. Tony Pembe, Tony Pembe le Gaboa, Patrick Kimbuta kolanda yo. Kabuya, est ce que mpe ozalaka bien na bacollègue na yo? Non, bacollègue ba différent orchestre, ndeti nakotanga balobeso. Lobeso abwaka bien, mais ata abwakaka bien, abwakaka bien. Ye moko nde alongwa maison, mais esalanga mpasi azomeyaka groupe, ga mouvement. Mais lelo mpena babike Kabuya ke maison mère. Non, di te, loba vi weraka nga na makasi, eza na sens te. Wera mpe na posa baanimateur te, yo so wana pota nakoka te. Ndene nga abokelaka bino bayeyo yeyo. Kabuya, babi ke no, bato balanda biso mosika, babi Kabuya, mais tobanda omona o mpe na orchestre epai ya président Robino Mondibu, mais take no, yo oza na apo eza te, lobako master na yo wa Robino. Bon, collègue na yo kasi, mais pourtant yo toyebaki ozali na air victime, mais elashide nzinzing eza lokola président biso Elimara yembai na babuba. C'est là, est ce que Fally apesaka autorisation wana okende obete pa Robino Mondibu? Donc via yembai na Arkeli, nga atinda vie te. Makambo nyonso oyo wana eza orchestre na ye moko. C'est ça, bien ye moko abai na biso libre parcours, nga mpe na parcouraki. Bamaître Gautier bayebi, bamaître Chabe okina wana Jubek. Sikoyo zela. Bamaître Libache. Ti ere okendei na yo, ti ere okendei na yo, Fally ayebei na ye te, asutuka kaka bamoni Kabuya. Wana tuni yo kasi, ye moko abai na biso libre parcours, to na parcours kaka première esombe epeki te. Bokuta aluka ngai mana wemba na Kofi abanga. Moi, j'ai besoin de comme ça, Tom qui a fait chez Fally naboyo kozalaka bongo likemba kozikita azwango normal na una monga nabeta concert na Vodacom, président na ngai yebi yango Elmar. Fally atoyembela no moyo, atala eloko te, mais epa na yela eloko ya bien wakabela yo. Mais toyokaka Kabuya Nana Ketchup, place mwasi ya Choco ya vie na biso Fally, ya vie na biso Fally Pupa, bi tokos babeke mare atiako mwa tietie, mais tietie yango Kabuya. Kar nde kar ebunga bana poto. Jackie Chan, mbote mpe azali na États-Unis wana na Anderteken, kasi akeli mbote. How are you, Akili? How are you? Me, I love you, mais dis à Fally que moi, j'ai besoin des États-Unis wana, hein? Keli baolanda Desika Bushkap. États-Unis wana so ebokende, Fally oyo otya poite. Soki na poto oyaki zengi okesani, yo vandaka kuna, tika bajakisha na baandartake na mboka na bango. Eza lokola ngai na kini to na nakima, eloba nakima na inongo. Bon, sikoyo na minute oyo, eloko nini Kabuya baozela ye sikoyo na minute oyo ke na orchestre ya Fally? Fally nde bolingo oyo, bolingo wa yebisa bango Fally aza bogarega, yebisa bango Nana Ketchup aza kitoko, mais akasi yebisa bango Walesa aza na moto, agene eleki dole dole dembe eleki yawo. Kabuya, agene eleki dole. Agene eleki dole dembe eleki yawo. Mbote na Anderteken, mbote na Arkeli awako yo. Opesi Arkeli mbote mingi. Dodba eto Samuel eto, boss général Ventui na Lukapa, boss Ventouye, général Ventouye na Lukapa moko, général Ventouye yo kanyama na biso awa. Kabuya, oti oyemba awa keno dole eleki. Agene eleki dole dole diambe eleki yawo. Landanga bien, ka yo mo moto oti koyemba wana kaka yo moko. Kabuya, oyebi keno yemba na place wana botika. Botika Fally yalimbisi Kabuya o Yesu, namelaki bawhisky bazododo, nazwaki eloko te, azongi lisenya. Merci, merci Kabuya. Yo moko kaka moto oyembaki place wana, omelaki badiamba, bawhisky, ozwaki eloko te, obisango na biso akamolaki yo matoi. Jean Jacques. Akamolaki yo matoi. Mbote père. Mais lelo Kabuya, toyemi oyo oyoyembela biso su agene eleki dole. Te, eza lokola na tidiaki, natala bato baomela bagene, baleki bato ya badole, yo na bule bulu wana donc. Yango ozongeli yo agene. Te, nga amelaka gene te, nga amelaka tisunga biere baluba wana, mais makasi wana donc. Ouais, Kabuya, sikoyo nde Mbote na mpe na mabili Clinton, biloko na biso. Kabuya, à part Fally, opasaka oki orchestre? Ah. À part Fally, opanza oke orchestre. Orchestre na nga Modus Apotre Lingala facile. Ofungoli orchestre. Mafu. Na permission nani? Ya Nzambe. Ofungoli orchestre, est-ce Fally ayebi? Ata ayebi te ayebi ka ah petit na mesana. Moto ya maona na chop mama mako. Ah, sikoyo ata yo moko osala orchestre sans que président ayeba. So Fally amoni orchestre Leo Kabuya aleki asali mwa nini boye epa ne esali ndenge nini? Esalaki abi ya petit na courage. Sikoyo mafu wana oyo ezolobela mafu mafu wana olobela nani? Bato basala yanga mabe esa donc eza lokola moto amelanga mbongo olianga bambongo nango splatanga trop yana yi bon esa ya mafu. Lelo na 5e génération ba leader nini osepela nango? Fally numéro 1 deuxième eza vie na biso Ferre Gola kaka esa rien. Seke ye kozala ne bien na Ferre Gola. Te nalobi bongo po ye toboya biso te elimara yebisa biso bondimaka bato to ya misato eza Héritier Wata quatrième Obino Mundibu babugasa bato wana na Ibwator siko Nzambe na bango sixième nga na toi sixième. Ibwator moi sixième. Génération. Kin Top News. Bolanda Kabuya abi ye na président Ibwator babi bango baza sixième. Pourquoi yo poni kaka ozalaka sixième yo na Ibwator? Nazala Satana. Nayebi te. Moto asala Satana Nzambe kaka. Nazala Jackson. Nzambe kaka. Ekoki donc yaya bon numéro bana poto naoki nzala te na na boni baolamba kuna nga siko naoki nzala. Mwa contact na yo epa balandi. Numéro na nga bana poto, bana États-Unis, bana France, bana Allemagne, bana Belgique, desika poshika ve mbote na oya Angola na bayaya na grâce ave ezaka ye babaso na oya na oya aza na 10 personnes akota Bandundu mpe bozela nga bana Bandundu gouverneur bozela nga na oya na bayaya po tobimisa album ya sikoyo te. Album ya Fally eza bundana yanga ko nango eza rien mafu mais na oya na bayaya Bandundu apa Angola VDG Kabushkop boss venturier so na kiti wana vie pardon valise nanga tika kuna ya moke kuna na kipate bon na bilamba so moto akima mbula asaka na mbati moko donc c'est ça. Eza bongo numéro nanga eza 0 90 30 72 483 090 30 72 483. Donc Kabuya soki oti Facebook na nga okomaka Kabuya Mulamba tosola donc wana nati bon lobaka. Kabuya. Yo journaliste oyebi filme na ye caméra monene koma caméra monene ona. Aris Mwanza. Arisi Mwanza, Arisi Mwanza abeta toki atambelema abeta. Aris Mwanza. Arisi Mwanza abeta to bandumba na tete babeta nchoko. Lelo Kabuya ye soki mpe nde Fabregas solution ke abi Kabuya yo ebetela ngai oza no d'accord? Fabregas bon na otuna président Fally ya. Yo osala makambo soki otuna président Fally sikoyo ya ye nde kaka nde osalaka fo tuna ye. Te ye nga enda na poto liboso na ye nakenda poto liboso na abima liboso ntango wana abeta bakasa ya ye luka problème. Te natuni question oyeba moto oyo tolobela liboso ya nani okenda poto liboso ya. Ye Belardo. Okenda poto liboso ya ye Belardo. Boya bana Kin Vrai Top News, émission ya bino yango tozalaki na artiste ya Kabuya oyo bino nyonso boyebi boyoki ba question ndenge kopose ye arépondre oyo akokaki korépondre oyo mpe akokaki korépondre te boyoki na monoko na ye moko. Babi so totali mingi na kati ya France tokomona kaka Roi Mike SMK na kati ya Lyon ye nde ayebi makambo oyo plus petit na nga moko oyo nalela trop Gloire Mena na kati ya Saint Etienne. Nabosani te bato nyonso baza na poto baza fierté ya Congo ya biso nyonso tolela bino mingi partout koto bozali na bato ya Sudaf koto bozali babi Aris Mwanda atindeli ser pasi mbwa monene yo oyebi kaka makambo oyo. Mama Uvini Moleka yaka namona mbongo na yo mama naolela ndako balongola nga na palin yango molaa na hotel ya Bondo mbote yake. Eh, nani? Kabuya, tokotelema na biso émission na biso presque tokomi na biso na suka. Bino nyonso tolela bino mingi. Babiki no moto azali na nsima caméra ezalaki Aris Mwanza oyo ozomonaka wana baimage ya boye abimisaka bino nyonso bana Paris. Babiki so nabosani mingi, so nabosani libanga oyo vraiment esalanga mpasi vraiment. Babi na Londres, bamama Nzambe malamu, bango nyonso oyo balandaka biso vraiment mingi, boza ebele. Mami na motema ya Simplice, nabosani bino te, nabosani bino nyonso. Tolela bino ya trop trop trop. Yo moyebi kaka émission na bino yango oyo, bokontinue kaka na koabonner. Journaliste mwana moke yeyo bulu ekende, journaliste yango yeyo. Pesa eloko po 080 090 30 72 483. Bana poto, Cristal eba, pardon, sala mabe te. Mama na poto ele buzoba na ngai, limbisanga kaka. Bami na nga nyonso ya Facebook, ya WhatsApp, napesi biloko ya bambote. Ciao.